mbote na bana Congo bisika bino bokutani na ngonga oyo parce que na mboka ya Grande-Bretagne na tozo nager vraiment presque na ba 3 heures moins atie presque parce que Nathalie susu montre te ponga pe nazana na musala ya wana pe na lobi ke non que soit mingi pe batloba ke non oh bino bozo kopekisa batu mosusu pasa musala na bango te po mboka eza na occupation mais biso pe na kati occupation ngona eto osala musala mais tozo tenir compte mingi na mboka na biso eza na occupation parce que ata tosali musala tant que mboka na biso toza baumbu bomengo toza limité comment parce que ba vrai projet et bonga vraiment chez yo quoi ndenge vraiment mokilpe lo bageno on est mieux chez soi bana Congo na opesa bino vraiment mbote mingi bao ba landa live na Facebook pe bao ba landa on a replay mais na sali yango kaka na lombango pour normalement ba live à Facebook vraiment na lingi ezala trop penzate pour télévision déjà ezali fu bato ba mesana na télévision Mayaski 99 TV. Cela veut dire Mayaski 99 TV on est à poster noté ndenge nini. Mayaski 99 le espace TV au kutana makamkuna nazo linga vraiment bo s'abonner à trop pour wana ko permettre nga que non même atana sana musala na koti na YouTube. Pour YouTube ba yebsinga que non avant na ça ba live na portable à part laptop ou computer c'est que il faut vraiment battre base à la peau ba mona mano makambo na lo beleza makambo moko vraiment international na monio vraiment vous a déjà ready na sepelé à trouver bon anniversaire malgré tout na ebagité côté organiser les fêtes mais na souhaité vraiment ou mela parce que ba fête o ya simanga na vous a invité pour ça langa bien Richard Amelin, les DJ, les grands DJ, et non qu'à na UK mais en Europe. Vous avez vraiment DJ à mon en Europe pour vous avez vraiment international. Merci mingi. Na rozala wana pour na sala ngona na musala ya wana ezo sala kino. Pozo la ngoka ndenge bozo so wana. Bana mboka Congo na eka na lombango baona so baza na Facebook po biso to sala ngoteka no po ba mona biso mais to sala ngo po bandeko ba comprendre les citations yo ezotinda biso to koma ndenge to koma lelo po to sala mambo bela ko sala ba tete bozo mona ngo tonda na ba formule modèle mais occupation et eux tout faire ngo ngona to bima lokwa no ba kobo fatigué mais to lakisa bango ke non to ba kobo fatigué te po biso normalement esika pe na botama vraiment banzeta mbila po babotanga vraiment nzeta mbila balona ngona lelo nzeta mbila ngo ezoko kola kaka baloba bo nzeta mbila e produiraka même matati na kimokolo nango que soit ezo umela biso lelo bana Congo futo e bagino toza banzeta mbila lobi na biso ekozala te lokola lelo na biso naeka na lombango pour expliquer situation tozoko passer parce que situation tout le monde le connaît ça mais tout le monde bazana maîtrise la situation ngote na mokile za na ngoka bongo ça na ngopé défaut te mais ezala ka mo bo défaut surtout so ina nzela ozoko kota oyibi ba principe na ngote eza défaut mais biso ba principe pour na mabele na biso ya Congo biso nyonso toyebi yango ke non. Yeah, Flacom na monio pe koti bon c'est très gentil parce que héros vraiment batu ba okota na life vraiment na yesa bino no boza bana Congo a solo ponge kima bino likolo problème to ça na ngona Congo nazo sepela mingi mais bandeko pe ba walanda ngona replay bino pe boza bana Congo a solo mais occupation de sala ki non bozala te na life nango mais na sepeli mingi déjà na mona déjà bandeko nanga mibali bandeko yango pa ce n'est pas n'importe quel bandeko bo vraiment bazala close nanga otala vraiment que non Richard Amelin international close Chaboala oyo ozwa susu Flavien Flacom o yanga vraiment ya kati ya famille o vraiment idéologie
tozo solango bandeko parce que to komi na tango ya embrouillement. Pourquoi embrouillement? Parce que bato tozo tia liboso bazoye batina bazo bimela liboso te. Eza pe lokola ke non na minute ndenge na bimela liboso na binonga kutu na sali nanga ngo en 4 minutes. Bato ba olanda nga kutu na liboso eza ka mibale bandeko nanga o mibale ya kati bana vraiment ba famille ba master te mais ba famille ba mi te mais ba famille yango na baza déjà prêt. Maintenant on sait nga bango ka no bazala toujours après na makambo ndenge bazala kaka. Ce bateau liboso ou bien ceux qui yo lingo bima liboso apporter les bateaux et loko bango bazela. Mais ceux qui yo zo bima liboso pour apporter les bateaux confusion en tout cas guerre wana et sera toujours longue et populaire. Parce que na minute to bossa na kango te bana Congo que soit to kendanga na ba argument moko boye parce que il y a bon nombre de gens na Congo bazanga ba argument ya ko se défendre ba se défendre kaka oh te mutu boye nde mutabebi saki ya mwana pe makamunyo se beba so na bi mutu boye nde mutabebi saki makamunyo se beba lelo mobuta sana sa mabele bongongo en tout cas na sentir en mouvement que non toujours famille on a beaucoup na beleli n'en parlons pas to benga na tongo tout sera réglé bongongo na leli yango makasi medo zalaka na ligne poste que makambo eza makambo vraiment que no yango te osala vraiment que no mboka na biso toza déjà pays moko riche en tout et pour tout batu mingi batalela kaka no bomengo na biso et suki kaka soki na mabele ok biso moko po nzambe asala mokili na ye asala batu na ye na mabele siko peuple congolais raisonner sikoyo ke non balobi ke non mabele no eza na ba sous-sol moko ya mystique oyo ezosala vraiment ke non na minute soki lelo mboka pe mokili mobimbe komi nango lokola ka village moko boye so botaleli yango malamu eza Congo parce que ba minéraux esali ke non mokili ekoma mboka moko eza Congo. Mais pourquoi biso moko ba congolais toza ba responsabilité ya makambo wana ezo komisa monde ke non monde koma ini biso pe toza ba leader vraiment ya monde ke non nyonso ese pa na biso so na ke na katimini wana vraiment pour bo comprendre ngo bien ke non surtout génération nanga ba o nyonso ba koti Richard Amelin les grands DJ internationaux Flacom mutuna Maison Blanche vraiment il y a vraiment solo la na Obama azalaka na Flacom ndenge bozo mona na eza commentaire te mais wana nazo bisabino vraiment eza makambo kati Aimé bongongo kutu n'en parlons pas moi na London vraiment que non o apesa bilengi vraiment que non batu ba se retrouver nazo mona susu ndeko nanga Patrick Lukika à côté vraiment wana vraiment beaucoup de respect encore na matabisi quoi parce que koloba pe ezala koyeba ceux qui osana kata koyeba te koloba nini yango na moni vraiment que non même matin na classe tozalaki bato bandoli ya ba symbole mazalaka na ye na makambo yango mais allié symbole parce que koloba ezate allié symbole vraiment matondo mingi ndenge bo sala yetanga sous plaisir vraiment que non ceux qui bo s'abonner mingi na YouTube ba live ne na YouTube pour na Facebook na mona ngo ka likolo animation mais na ningi na lobela kaka bana mboka pour sentiment lekinga na lamusi vraiment so na lamusi menabi no bandeko vraiment ba bano baboya tongo etana pona mambo Congo yango na pe herba yoki vraiment bakoti so na bibana batata ba responsable ya minene so na bi na bandina na mukonzi Patrick Lukika o vraiment bino no so yebi vraiment non c'est un défenseur principal. Ce qui est doublé, c'est que garder un problème. C'est que il faut que les gens appellent là. Mais ce qui est bal vraiment bloqué, n'est-ce pas bande qu'on a pas côté. Oh my God. Sorry vraiment bande parce que dans la position, dans un caillou quoi. Il y a mon besoin de position dans l'hôtel là. Et ça mon boulot c'est bon mon portable les autres qui makima. Na ningina lobela eloko moko boba na mboka Congo o vraiment lumbango etindinga na loba
parce que tolandi pe bandeko mosusu babundela ekolo lokola kufa mpo na Congo na Belgique apesi news moko boye ke no te bandeko kote tosengaki bapike na Paris boye batie biso bakali oui batie biso bakali mais batie biso bakali te na kosilana na moto oyo azokotia biso pasi bakotia biso bakali mpo toza na bamboka na bango mais biso ifu tosilana na Tshilombo Félix Tshilombo Tshisekedi bana mboka Congo tozala franc aza te mpo na biso moto azosupporte Félix Tshilombo ifu boyebela ngo malamu kino azosupporte street way akembala moko osupporte Paul Kagame mpo na mayele oyo Paul Kagame ayaki nango mpo na mboka na biso esimba tobomba suma loba te parce que tokoya kozonga susu kino aki la faute biso trouva faute kino ba Mobutu babebisa Mobutu lelo aza ne repose en paix asali époque na ye mabela ngo totelemelaki ye atikeli biso mais biso moko na minito se Mobutu ya kozonga korie biso na ndenge moko kosakana ta loba no botiaki ka mbanga o Mobutu mutu mabe na souffrance bozozwa na souffrance bino baba nomona nazo pesa bino souffrance ni eleki biso no toloba no vomé to sepene na biso oya yo esalaka na sukali mais ok eza pe kaka lisumu parce que tozosutukela kondima bato eza ndenge moko mpe na Félix Tshilombo tozondima ye na loyenge lobi biso tu na baoyo na biso bato tozotelemela ye na baoyo bazoboya ke no te Félix aza président lobi biso tu tokose retrouve ke no mboka ekufi biso Tshilombo nde moto atekaki mboka ekokoma trop tard Tshilombo soki akepema na lilita nini ekotondela biso mpe ndenge lelo totondisa yango ke no Mobutu moto abomi mboka biso toza génération soki babengi bino ke no boza génération sacrifiée boza baétoile tozwala yango nanu na ndenge ya malamu tozwa yango ka te ke no il fallait biso to reni na Congo na tango te toza bato nzambe atiaki lumière ke no tokolongola buzoba oh nyonso oh my god batterie et kosenga di tort po esika nazali pa moyen na tia nini eza te mais avant batterie esila nasisa yango ata mwa ndambo mpo déjà se na bandaki so toza génération moko sacrifié cela veut dire toza génération oyo tokopesa lumière na génération future na biso bondimi ke no topola match yango na bato lokola oyo tobengaki no bayaki na babuta mbula lelo baye kolatela biso bachurch baye kolatela biso bawestern na mabele na biso biso moko toyebaki no mbongo asombi achangele buta mbula wana eza mbongo oyo azwi na mabele na biso biso totika bango bato lokola ba Hippolyte Kanambe soki botie na 2000 kaka oyo azwaki pouvoir soki botali ye malamu forme face na ye en tout cas ata soki mwasi alingi ye ifo no mwasi wana ifo azala ndeka mbula po forme face na eza lokola puko babengaka no munungi siki forme face na ezali masongi tala ndenge tovimbisi ye matame ekoti mandefu ebimi na ya pembe mpe mbala moko akomozwa décor na biso mbala moko ekomi nango lokola keno aza valable bana mboka Congo Tshilombo azoya na Paris ezala meme ata baoyo babengaka ye keno beton ata bamoni keno balongi zwan lokola baoyo bayaki na résistance bacélibataire baye kolingana na kati ya résistance garçon oyo azalaka mpo mingimingi bana Congo bazobosana mutu soki abungi mpo na liwa abungisi yo mpo okufa aza ndeko na yo te ndenge bana Congo bazalaka presa obenga no o ndeko nani oyo lokola ndenge mpe naza oyo nabengaki no o ndeko sali aza ndeko te mutu azolinga liwa na yo kobenga ndeko te les grands doulements vraiment na sepeli mingi lokola yo po lamuki ya yo kutu eza nango ya kotuna te eza vraiment que non ero nde ozalaka inspiré les kamit kuzitana naza no toujours po ndenge mpe yo osalaka toujours banzembo na yo toujours mingi fo olakisa biso mpe kaka ndenge olakisaka biso kaka bamakambo wana merci na kokota na ero mpo na sentir yango vraiment no dérangement yango vraiment eza kaka ya baprêtre mpo bato bakokota ero non bayebi ntango
soki na oloba ndeko sali wana lelo bato balingi batia pe na actualité ke no azwi soki CCRK soki seri nini wana amema ngo politique non bana Congo wana kutu petit affaire parce que yeti tango ya yo koma wana yo kutana na vrai momi kaka soki occupation elingi ezala te anga kutana na vrai momi te mais tellement tokomaki na occupation yango wana ye pas profiter alingi mwasi basala siko bavanti mpo bazoluka installation tosolango malamu matondo mingi ndeko Jean-Claude Botende na kati ya mboka États-Unis ozalaka toujours de mon cœur pour nayebi no yo vraiment sommet de sommet quoi na tondio pe na libota mobimba na mama ndenge pasi portaro na sepelaka mingi pasi ke wana ezolakisa kino bobalana na bino te po mboka ekoti na occupation lokola ba Martin Salina ndeko ya mwasi occasion wana epesi bango ke no occasion occupation epesi bango ke no baya okutana po eza pe lokola ke no occupation memeli bango bénédiction yango wana ifo bakende na bénédiction na ntina ndenge baosala makambo na bango mais or ke nyonso wana vraiment eza mabunga yo mibengi ke no résistant yo mibengi ke no combattant combat esili nanu te mais oluki place moko boye ke no obanda kosala makambo oyo obanda kobundisa se mutu ezosala te mingi na yeli makambo na bango te po bango vraiment babandi résistance yango pe kutu na sutukile bazobima yango pe kaka na sutukile po baya kokuta biso pe bakotika biso pe bakokende ndenge mpe bakokende bongo ya libela na pesi bino kaka no après décembre bobeta lisolo na ye soki ekozala susu na actualité eza susu te lisolo na ezosila na actualité kaka na passage ya Chilombo awa na Paris lisolo na bango ezosila soki Martin Sali ezosila kaka après passage po bakozanga ya koloba parce que problème oyo bakoti eza problème oyo il fallait pas bakota bateri ezotungisa ngame yango wana te na yeli bana Congo bolenda mpiko Chilombo akoyane na Paris to affronter te mais combat na biso okufa te ndenge pe lelo tozo sentir yango vraiment que no oui nouvelle vague na biso ya ba musicien parce que tokangaki nyembe swana po musique eza eloko sentiment même atana matanga bote musique bomona ka no musique wana ezoningisa mutu lokolo ezoningisa bato po musique so ekoti na matanga boyeba beno matanga na boyoka masololo bina tongo no oh boyebi nano kasi ba mamoleke na tongo bolongoli mawa bote ambiance eza ndenge moko pe na biso lelo tozo se retrouver que no nouvelle vague bazoya ke no baya ko se reproduire na mikili ezobima lokola ke no so to attaquer bango tokobima ba jaloux oui mais soki mutazangi koyeba akufaka mais biso tomoni ele yango vraiment que non oui muta permettre que no nouvelle vague wana babima ezati lombo parce que bazana bango na kozanga koyeba te mais bazana ka toyeba que no mboka ezana na occupation mais comme tel koluka ya bango bapeselaki bango ezalaki na bongo yango wana baprofite ke no te occupation esili mwana mboka nde mutakoti na mboka mais bandeko nanga boyebela yango ke no mwana mboka akoti na mboka te tosalela yango te ke no parce ke nalingi nanginda kaka lobi nalobaka no te occupation esili te onginda no après konginda oyo senti no nangindi na occupation mais na osala nini matondo lisusu ndeko nanga Satana Pedro makunti mandingo okoti vraiment on est ensemble tina ba Skype tina ba WhatsApp ozalaka déjà ndenge olamuki eza malamu tolobelaka makambo mboka parce que toni to encadrer parce que to sentir vraiment no balance comme mona lokola ke no bato ba okanisa ke no bako effacer occupation na bilongi mais na mitema te il faut to rappeler bango po makambo occupation eza makambo mboka eza makambo ya vie na biso na génération na biso lelo soki tosakani tokosepela na biso malgré tout bayebisaka biso déjà makambo ke no mutu mwindo azalaka ne kaka buka lelo lamba lelo mais mundela azalaka maki no lona lelo batika kobuka po lelo makambo nyonso tozosutukela mundele eza te no bato ya génération nde bato baosala bango bazaka bahéritier ndenge pe lelo tozomona ke no epa na biso bato batikalaka bahéritier bato amabe
bato basali mabe batikeli bato ka héritier ndenge pe lelo to mona keno Tshilombo aza héritier na kota mabe parce que papa na ya yaki no démocratie mboke koti na occupation ya tikali kana ba discours ya démocratie na yebite soki botema ya fufu ke no bolingi bolamba bolia muyiba koti ya bandoko yiba bino bolbina no te tolamba nanu fufu wana ndakisana na pesa yango terre à terre pour comprendre nango vraiment que no ndenge bango ba raisonner biso makambo ya démocratie mboka eza na kati ya occupation na ba Rwandais mais grand opposant azo continuer même combat yo bundaka na bandeko no na ndako ko bunda nango na batalibanda te retrouva mais tomoni papa ba Tshilombo kaka le même combat to bunda no cousine ou bien bandeko na kati ya famille kaka le même combat on a abimi nango tina libanda botuna nga esa oganye parce que ozo beta ndeko no likofi yo mo fa rete no na bete kaka ayo kaka pasi mais etikele bizarre te mais soko ozo beta mungunya sans limite akufata kokufa to suki sala no akufata kokufa combat biso toza nango eza combat o kino mungunya zo beta biso no akufata kokufa mais biso tozo beta le quoi no te effectivement biso nyos to vivre ngo Tshilombo ye mo éclaircir no pourquoi bango ba ndoko bunda etumba démocratie na tangu mabele za na occupation parce que bango bazalaki na bango ba partenaire bazalaki ye baka bien que non même ata lelo ozo beta ta mutu na yo lingaka oko bete na ba limite mais ngai eloko na yeli ka mbangu baterezo kosenga di tort bon na comprendre te ka na bandi yango pe na moni batterie ke dans bon moyen ki mana ke charger yango so ezate pour makambo yebongo mais na nina encadrer makambo moko bo bande konanga même bande ko baoza na Paris ata bozwi na bino Tshilombo te pour landa polémique te mais to landelaka marche na biso Tshilombo ndenge aza wana ayebi yango ke no makambo azo sala même ata leki ne propre azo sepela nango te même ata maman na ye soki maman na fuma za maman moboti akosepela nango te po maman moko alingate mo anaki ndepanganga soko moni maman na bino akomo lingaka no kepanganga cela veut dire asala makangu na yo po ayebi ke no makambu bino boko bandoko sala ngo pona batu mosusu boko sala akosantendre te ke no okolekisa na kisi yango wana basipotaka bana na bango bakende panganga po ye moko azoyeba secret amemeli epanganga Tshilombo même ata ye moko na kati ne na conscience na zo babege no makambo na osala eza mabe soko yozo yeba kino makambo yozo sala eza mabe ko bundisa bato te bazo approcher que no stopper mais lelo to moni yango Tshilombo ye moko aloba ke no kanambe akonyata biso lelo kanamba so nyata biso eloko moko na lina rappeler bon ngi tout batterie so kimanga mais tokolandela ngo siko na YouTube bien na relaxa vraiment na ba image po kuna vraiment biso tozo kene ba réalité po nga na lo ba réalité non mutu wa ela nga no onde ko yoza contre te na za contre te image na omona est-ce que ba kosi makambo na zo iloba est-ce que eza makambo te biso no stoyoki na matoyi parce que na mokili faut ça na intelligence écoute ndenge toyebela ngo vraiment que non parler c'est l'esprit. Écoutez, c'est l'intelligence. Parce que beaucoup ça les belé vraiment boy. Bazoko loba. Batumsu basana ba on intelligence écoute te oyo vraiment que non. Azalaki na kata salle mais nyonso ba lobi elekeli kaka wa. Mais yo ko lingaka te que non nyonso zo yo kana mukili elekeli o kaka wa. C'est nyonso zo yo kana mukili. Talela ngo siko n'intérêt nan ya yo c'est que intérêt na ko talela ngote po na le présent talela intérêt na ndenge mundele alona kanzete po batu mususu batika ko bénéficier na ngope histoire na ye aussi la te mais soki yo taleli intérêt no ga no ngai fo ba benga ngaka boss après ngai ba na ngaba batelenga na ba ko ma webisa no bana batambongo metala lelo ndenge bakomi esalaka soni seke bozaki bana mbatambongo te mutu wana pe encadrer no ari mutambongo ari ne mutambongo te parce que ayebaki kolona kibomengo na ye te biso bana Kongo na minito biso tout oyebi yango mutu moko akowanga na te toza na
occupation wana eza lokola ke no toza na kati ya colonisation ndenge ba belge ba changeaki na bango occupation balobi no colonisation toza na kati ya colonisation sikoyo ya ba rwandais batu moko ifi tozalaka nango soni batu moko babandaki koadore biso parce que soki tolobi no babandaki koadore biso ba rwandais na ndenge bayo koatake biso babandaki koanvie biso na lelo mpe baanviaka biso na ndenge moko ya kolo balakisi esaleli na bango keno bango ifo bakoma biso ifo tokufa. Est-ce que soki nga nalingi nakoma lokola ndeko nanga Didier Amelin, est-ce que ngai funa lingaka no yalongo nga nakoma wana te obe nga nalingi nakoma vraiment lokola ndeko nanga Kambi Kuzita Ndulemani ifu nga nalingaka no yalongo nga nakoma wana te ngai funa approcher ye apprendre nga biloko oyo ye aza nango po ngai mpe nakoma lokola ye tokoma mibale eno ngai funa lingaka no ye akufa po ngai natika kozwa ebongani mpo nakokoka kotambwisa yango te. Mais lelo bavande balingi no tous les Congolais bakufa bango bazwa Congo na complicité ya banani ya Bachilombo. Mais biso bana Congo toyebela ngo malamu ke non bamata bakita Congo eza ya biso quel que soit faiblesse bazo komona biso lokola ke non tozo se organiser te mais boye bango bien que no organisation malamu ya kaka soko yebi vérité soko yebi na no vérité te moyo se organiser ezate mais biso bana Congo biso tout yebi vérité c'est que toza organiser quel que soit Tshilombo nenga zo mema ba désordre ya ko benga bangunya na biso ke no ba paternel na ye moko azo se préparer comment est-ce que tokozwa en charge pour azonga na raison. Cela veut dire soki alingi kotatola te lokola moto ya bengaka bango ke no baya bamema ye na pouvoir Laurent Désiré Kabila c'est que Tshilombo akokutana na biso tokotya mai na monoko te tokoflate ye pe te mpe tokobondela ye pe te parce que eza mabele ya biso nyonso mutu moko akolekela biso te ke no mabele na biso amemela biso buzoba biso tokoloba kaka ke no Tshilombo tokokende na ye tina suka azoya na Paris bana mokili mobimba ndenge bakoma kobenga biso ke no bana mokili mobimba bato baza na mboka na bango Congo me na place babenga no bana Congo bakoma kobenga no bana mokili mobimba o babimake no baadopte bamboka mokili mobimba toko se retrouver na Paris ezala ndenge bapusi bisika oyo tolaa to affronter vraiment ke no ata bamaki tobwakela ye problème te parce que bango nde baza ba architecte ya ndako oyo Tshilombo azotonga na Congo. Cela veut dire ya buzobo Tshilombo azoyela biso bakopesa biso chance te ke no tostope ye valablement na badroit na biso mais biso mpe tokolembe te tokozala wana ezala ndenge toraisonnaki no ekosalama te esalami bongo te on va continuer mais eloko moko toni tolobaka ke non oui oyo nyonso azotrahir atrahir ne mpo na mbongo mais lobi nango ayeba esika akobombela fitir na ye mbongo kozwa mbongo kute polaka nango mbongo soko bimi nango bamali mbule beti surtout soko za mona nsuka te lokola biso mayokanga mbule ya te mbongo nyonso wana bapapie wana ekopola ekomi sikoke no bokausa mpe esimbi te bobwaki me bacobalt badiamant bawolo eutaka kutu na kopola te me ezalaka na potopoto me bimaka toujours ezongenga. Cela veut dire Congo na biso quel que soit pasi oyo tozoko vivre lobi nango tozoko libérer yango po toko libérer Congo na biso toko bosana na biso keno to souffraka pendant longtemps po eza lokola keno nzala mikolo ebele esilaka na ba seconde mais bozala toujours constant batterie na ngai komo décharger mingi ezalaka koloba mais moyen atila ngo ba commentaire ebele eza te mais bana Congo botelemela kaka makambo ya mboka que soit bakolabo ndenge bazolinga bamemela biso de gauche à droite tolo bango malamu
batindelinga ba video pe awa tomoni biso nyonso na kini bato bazolongola bafoto ya paternel ya Tshilombo. Oui, bana Congo a solo que soit ata baso kende na ndenge keno bango IDPS te bandeko bozongi vraiment na raison po ezalaka nango pe na libala ndeko na bino mwasi alinga ba la famille wana même ata basi basente ye mais bozoboya libala ane fe kufa libala wana ife kufa ndenge bozosala bongo c'est bien mais eriye moko pa zozonga na mabele bolakisa ke no biso makambo oyo ozosala libala na ona batuti tolingi yango te bolongolaka bafoto te boatake nde Tshilombo bana Congo bazolongola bafoto na mire. Oui eza bien nakolakisa kino libala bolingi yango te mais boatake mutu alinga asangisa bino na bafamille bino bolinga te kino abala na famille wana me ye azolingala ngo makasi bolakisa kino okende te pe tolingi libala na te tokolia mbongo te zemo oza nango ezobimaka na bilakeli mabe okobota mwana te tomonaki yango nga naza na mboka Grande-Bretagne deya na daya alaka na zembia tellement basantike no te so batike na vie seke mwana moko boya okotaki no aya mwana bandeko ya bari ata mama na bango atiko kufa sima baza na ndeko na bango moko boya ute baleki ye ndenge moko pe na biso bana Congo ifuto tia mai na monoko te ndenge bolongoli bafoto ya Kanambe bolakisi eke no awa eza mabele na ote keke so ata ndeko na biso akufeli soki ndenge nini omamaka ye soki ndenge nini okabelaka ye soki ndenge nini pe ofolaka ye soki pe ndenge nini obatraki ye me biso libala wana tolingi yango te me na retour ya Tshilombo ifo boyebisa eke no soki libala na yo obomi yango te biso na yo tozosilana bolongolaka bafoto te ya Kanambe po Tshilombo amona ngo lokola ke no azosala succès mais ye moko bolakisa pe bizaleli ke no bafoto na ye ife longwa po libala na ye oyo asali eza libala oyo biso tolingi yango te pe tokotika kolinga yango te ata bapesi biso bangombe ndenge nini tokotika kolinga yango te wana eza liwa basalaka nango liseki te tosala na biso liseki na makambo mosusu me na makambo ya liwa mutu nyonso abatelaka meme ata mwana moke ayebi ne importance ya makambo ebele te na vie mais omona vraiment ke non eloko ebomaka asimbaka te surtout soki ayebi eno ebomaka biso mpe tolongwana na kibwana moke totelemela nde Tshilombo nde moto amemi prolongation oyo bozomona keno lelo tozoyoka bamusicien mpe babosani na bango keno bandeko wana batelemelaki makambo ya musike batelemelaki yango te keno mpo baza bajaloux mais batelemelaki yango mpo mboka na biso eza na pasi mpo biso so tomemi musike kuna distraction okota bato okutu na mboka bamona keno bango moko kutu balobela makambo occupation bango moko baza na bango kuna baambiance bazosala baplein banini bango biso tosala nini mais Tshilombo apesi prolongation keno na bandeko oyo kutu bakozwa réseau keno o biso toyembi babétise te o biso tolia mbongo ya Kanambe te ndeni boopekisa biso mpo na Tshilombo mais Tshilombo akopesa bino chance te ata bobeti na bino mais boyeba yango keno mboka eza na occupation mais sikoyo bule keno yo obeti concert oresir na concert na yo ere mboka ezali na occupation mboka ere elongwe na occupation okobeta masolo ya concert wana epa nani akoyoka yo mpo bakojige yo keno nzoka nde ozalaki fitole nzoka nde ozalaki moto oyo abandi okocontribue keno mboka ebonga te bakosambisa yo moko mpe conscience nini okosala ata osombi na yo budget na ntango mboka eza occupation ere mboka ekolongwa na occupation okose retrouve keno wi lisolo nini nakobeta keno n'époque wana nga nazali na budget mpo mutu moko oyoka te mpo mboka elongwe na occupation mutu nyonso même ata oyo azalaka dala kuna no yo mpe bando osala fois bando obundisa bana mboka yo moko okokima mboka sa même bana mboka balanda yo bino bato boza na succès na bino mpe na musique mais boyebela yango keno mboka eza na occupation bino bato boza na succès na bino keno bozozala bapoliticien boyeba yango keno mboka eza na occupation mpo lisolo mutu nyonso alinga asala histoire kolinga te keno histoire na yo esuka kaka na balabala histoire na yo ifu ekende vraiment ti na babuku oyo ekoya na nsima bato batanga yango bahonore yo keno opasaki histoire moko ya bien
lelo Mobutu azalaki grand prêtre. Mobutu azalaki grand prêtre to ko sango te pona lelo pe azaka grand prêtre po biso mo te se retrouver que non oui. Que soit to no mone mabe mais bulamu na yesalaki biso bien. Mais ce qui lelo ngezalaki non Laurent Désiré Kabila ndenga ayaki nete na ba ngunya na biso. Ayaki ga yemo na bana mboka lelo to tongi makamu nyonso mboka ke liboso na la nga beta lisolo Mobutu. Mais biso do Mobutu scro. Alexis biso tangu 32 ans. Mais ngeza na lelo bensil. Mais lelo biso moko to longoli bensil parce que azalaki grand prêtre paye moko prometaki biso que non na simalanga bokolelanga. Cela veut dire que non bokolelanga cela veut dire bo comprendre non na simane oza delige wana siko kotinda batu que non oui mutuno sakanza non ah Mobutu azalaki bien mais que ba kunde na Maroc bana Congo balelaki te so na bi bana Congo balelaki te parce que na reine yo ya salaki na mokili jamais okunda ma modèle wana mais lelo biso no so mona que non te il fallait to bandela cérémonie wana pour nini soutkilage bo soutkila histoire na binote pour le moment ezolakisa que non soki fati bino mo bo bambie ba congolais tout ça ba flatter bana Congo ifito yebela ngo malamu que non soki poche no comme otonda mamba matiti ba ko peso ba sobriquer ndenge na ndenge fati béton sur base à quoi mboka Congo tondi na ba matiti partout président za béton banda ko zo chola na ba mai président za béton mais ba béton ne ko bloquer te non mai te vie landa ndenge mai landa te mboka Congo bazoko violer président béton mboka Congo bazoko boto la partie moko fara pesa pete que non na ba ennemi mususu ba pirier oya benge non ba partenaire na ye ba lobi non to blender place président Congo ne soki béton mais azoko kosolate azoko ningana te kaka lokumu kaka ya ba kombo kaka lokumu kaka ya ba flatter parce que bateau nyoso ba benga Chilombo ke no béton ba flatter ma bombe la binoté Chilombo ya moko komona pa béton alinga ngote po ayebi ke no bo bakisi commentaire makambo na sa ya makambo boy bana mboka bakolinga ngote mais bana mboka Congo toko koba nango bateri na ngesili na boy na tika bino na qu'est-ce que c'est que no ndenge ni nesilaki mais tozo tele melati lombo toza na raison parce que ti lombo aponi bangunya na biso bazala bapirier yo moko zala conscient ici ka yo kolandela vidéo soki muto bozala na ye alobi ke no yende kona yo akezwa mungunya na yo ke no azala pirier po mungunya na yo kate mungunya na bino azala pirier po ti lomba ebi no ba Rwanda baza bangunya na biso bakomi ba pirier na machine nini magie yo même ata Jésus akoka sala ngote magie yo ti lomba zo lakisa biso na Congo même ata mwana na Nzambe nde to benga no mwana na Nzambe aza moko Yesu Masia porque biso no sope to za bana na Nzambe mais to pesa vraiment honneur wana ke no ye aza mwana na Nzambe aza moko ye pe akoka kosala magie yo te asala ba numéro na modèle mais to mona te asa numéro ke no Satan akoma paternel na epo kimie kota jamais mais biso lelo toni to accepter Satan akoma paternel na biso po kimie kota wana na okena bino voire même ye moko Satan zo sepelate voire même Nzambe pe ndenge toloba no ba pesi biso mokongo na bakoko na biso Nzambe kuta pesi biso mokongo te abendani na ye akei na ye mais il faut tout ça là que non Nzambe azongela biso poto yebise que non tozana mitu toza teka que non na mabumu yango to kwei na mutambo wa Satan po Jésus ye moko akutana na Satan yebise que non na mabele ndenge yo za mukate bo na opesa ba lo wala albi rien mais pourquoi biso lelo magie oti lomba zo sala biso tozo ko sepela nango que non soki béton soki nini to kende nulle part mais soki bino boboyi que non po soutien bozo senga no to soutenir ti lombo soutien tozo senga na ye ifu ye alongwana buzoba wana ya koti azala na ngambu oyo biso nyonso ba Congolais to yebi parce que soka azaka na ngambu wana biso kutu toko sala esu eloko te parce que bangunya na biso na ye
bayebi bien que nos peuples congolais sont déterminés. Ba photo na réseau kita. Bo kanzate bo kitango lokola na tanga Mobutu, po Mobutu bo tumbaki ba photo bo tumbi ba drapeau tina sima bendani. Chilombo akobenda na ete bongo Chilombo ifu so na lobi Chilombo c'est kanambe akobenda na te bongo kanambe ifu ayoka vumaki no ba kumiche bimi puma ya moto. C'est là que le peuple congolais comme on luka vraiment baza bon monde ndesiko balimwe mais so to fandika na ba photo tozolongola ba photo mais ya za partenaire ya Chilombo era ya partenaire na ya yebsike no o balongola ba photo na nga mais nga na za besoin batu wana vraiment to leka bango to sa ndeni soko kende déjà panganga nganga peso succès so yo kozonga ba yebsike no mama ifa kufa bende ko ifa kufa soko zongi sima yo moko baby est-ce que nani asonga kasima nana linga no na section azalaki na ngwa bela liboma nana linga no na section azalaki na ngwa kufa te ayisa nga no sala o nyoso linga nga na oreni mais bino bande ko bolongo la photo bozala prudent parce que Chilombo azoko coopérer na partenaire na ye po basilisa biso bosuka kana photo te bolakisa ezalela ngo tina Chilombo bo banda ko longola pe tiba photo a Chilombo po Chilombo aye bango bien no tolingi libala na yo wana te. Mais soy bolongoli te kinga kati kuna déjà komi esiko babomelaka ba congolais bokomona kaka bato nyonso oyo bazo lakisa ke no Chilombo basepela bango te makambo wana bokoleka kambeka po Chilombo asana besoin ke no bosepela te me yefa matatapi rouge bana mboka Congo ya kolobeza ebele me to continue ngo batterie osanga di tort vraiment po na zui mukano na yo compagnie batterie ezalaki moke charge ezalaki moke ya mwana na kati mais na esprit ya malamu totelemela makambo na ndenge ya vérité na biso eza mboko barwandais batelemela biso na mutu ya mboka seke na mutu ya mboka na kibokonzi na biso kibomoto na biso opesi yango na mutu mosusu so tolobaki mokonzi peut-être baokanisaka no toluka kaka soki bapouvoir te kibomoto na yo opesi ndenge ozolanda nga na ndeko kibomoto na yo ozwa opesa epa na nga mais mitendo ekosa mpona kosakana na kimoto na yo vraimen na ndenge na lingeli siko biso kibomoto na biso topesi yango eloko na barwandais yango wana tozose retrouver même ata bozali na posa bolela te bokolela mpo kolela mpe ezalaka no stimulant mais ezalaka na bakozi oyo bato balelelaka mais biso tokóma kolela bakozi nyonso ekóma kolelisa biso na bakozi oyo bato bayokaka bien biso tolelaka seke tokóma babasi vraiment ya barwandais bandeko bino bato bolanda vraiment makambo eloko kana ye oyebisa yango tozala vraiment vigilant surtout na kati ya koyeba makambo na biso tolingana tosilana na barwandais parce que barwandais baza mama na bloc kutso na bi bloc soki béton batie vraiment ke no po biso tolekisa mayele na biso te ndenge esengelaki mpe lelo mpe bokomona yango vraiment no peuple congolais arezonaka na limite ka ya libumu il s'agit kaka trouver ka kwanga na ye abia nzamba kosala tellement allié déjà kwanga abia nzamba sali comment est-ce que mutu na mokili susi na ye fe ezalaka mpona makambo kolia na makambo kolata jour nini tokobimisa mpe marque congolais eza te parce que toza limité tozosuka kaka naolia nini lobi lobi na olata nini tosuki ka na niveau wana mais tozokende te ke no lobi na koinvente mpe nini mpona tikaki no cerveau vraiment nzambe asalaki eza na makambo ebele ekopesa mpe lokumu na mabele oyo keno mabele ya nzambe atindaki nga toza limite yango wana bozomona keno tozokokamwa keno o toza na baprofesseur ndeni baprofesseur basopi boule non ntiki yanga nango kaka formation mpo motu mosusu azwi ne formation mais aza na ye na makambo yango te na kati mais aza kaka na formation wana azose défendre na bino bato bolinga spectacle wana keno o aza danger mais na makambo mosusu ayebi na ye yango te moye mpe apesa direction ya makambo mpe ya ye kozwa formation eza te
lolenge moko pe biso bana Congo il faut to défendre mboka na biso tina dernier souffle quel que soit obstacle mais nanga vraiment na monela vraiment non to komi vraiment na suka parce que souffrance et matindelo ba mususu pe ba komo la c'est noir to lembi ba mususu ba bakisi susu méchant cela veut dire match vraiment ils aussi la na biso na ba rwandais mais ndé to botola Chilombo sifflé wana tena monoko azokanga biso ba orja lukuta to botola sifflé wana to l'accès que non na yo na arbitre yo comme arbitre na côté na bango na biso to sala ka ndenge to bando beta ba bal na bomwana boke beta bal bino boto lobi boke sepela po bal eza loko ba sepela nango mais boke kuna ozoka bazo biseke no ayo muto simbi bilamba zalaki ba za na position soke yindi bandamba cela veut dire bal boke beta eza nango ya esengote mais ya bitumba boke lukande signature ya bitumba mais biso pe ndenge tozali abana Congo to kolembete pe to kotika kolembete po wana eza biso makambo Congo so bokanisa ke no eza makambo ko boleka nango ndenge Tshilombo komi président et makambo ya occupation ekonzuluka te parce que wana eza biso po eza réalité pe na vérité akafumba tozo vivre bana mboka Congo na kosukisa bino awa mena osengaka na bandeko balongola ba photo ya Tshilombo ya Kanambe mais Tshilombo pa azozonga après tourner na ndenge ya komana pigeon voyageur bino fubo tele melaye po sino te bokomona vraiment que no kinga kati kuna bibembe volume komata parce que Kanambe aza lokola Tshilombo te po Tshilombo azosala nega no ana asala époque nanga mais Kanambe ayete que no azosala époque na ye azosala siko mission na ye ko sala époque na mission moko bo batindaki yo eza deux choses différentes époque oya no peka monika bato abetelo maboko président na rinaki danger na riné nanga na leki mais mission batindelaki yo il faut que pesa compte rendu Kanambe azana compte rendu oyo ya bato batindaki no oza prêt okesala makambo wana cela veut dire azana masekité lokola Tshilombo a matene batapi a matene bampepo mais azane na bulu te po ya zore ni po ya koti na ndenge bato so albano atato linga te Kanamba koti za histoire ya Congo oui kota na histoire ya vie ya mutu mais kote lango na nemo no histoire wane ko bandoko beta ma bien mais c'est comme na place na histoire wane ko mo beta ma ndenga bololo bachombe pe bakota na histoire ya Lumumba bakisekedi pe bakota na histoire ya Lumumba mais c'est zo beta histoire ya Lumumba yo koma wana no nana bengaki Lumumba crapaud o kisekedi mbala moko fâché poso bambe atalibanga c'est que histoire akotaki na ndenga mabe ndenge mo pe Tshilombo ata lelo bino bato sinome béton mais lobby génération future baroyebe la vérité na bino bopesaki kombo béton bakobenga bino tout ba bidon parce que Tshilombo azalaki siko soki nini atondisa ba bidon wana ezalaki vide na buzoba papa Diangenda azalaki na makambo ne église mais jour en kufa na ye peuple congolais a manifesté que no o atrompaki bango babamba bamabele bani mais Tshilombo vraiment azo tromper biso far mais vous c'est là ata na retour bana Congo bon l'accès vraiment que no libala po libala po ekufa bien il faut bo attaquer Tshilombo libala na bozo longola ba photo Kanambe na ba mir bani c'est bon mais po ekufa bien il faut bo attaquer ndeko na bino bo bise no soko meko bimatoko beta yo atoko mela poison vomé tozala no tozala na ndeko na biso akufa likolo ke no alela bolingo na ye mais que no tozala ke no tosangisi famille ndenge na pesi bino ndakisa ke no daana pe azana famille na ye mais baleka ye parce que balingi makambo libala wana te biso pe futo telemela nde Tshilombo si s'agit koleka ye po muto ya ko bala ya moni ke no oya kota susu na lupango na biso po anini po mwasi yango oya banda Holanda mwasi yango asa kufa po makambo Tshilombo azosala tokotela ngo mai na monoko te keke so bino bozo benga ye président ezaka na nkema na bino bozozanga bato kobenga président mais na forcer bino ke no boza la vérité ko benga mutu président te ke no po flatter ye benga mutu président po azo mériter makambo ba peselaka mutu honneur wana ndenge lelo tokomo benga ba mususu ba honorer
ba honorable ceux qui ba excellent ba nini mais bazo mériter ngote ba honorable ya Congo baza bato bazo tinda makambo ba bengela mutu no oza honorable ozo honorer lo kwango mais bango bazo déshonorer ngo meto bambi bango no ba honorable c'est que bato wana ba oseka biso te ba mona biso nde bazoba comment est-ce que bato ba pesa biso lokumu na likambo to sala bango mabe ndenge moko pe na Congo mutu azoboma ba Congolais baleka o monsieur Ruberwa o monsieur Kamere mwana mboka soki nini flatterie comment est-ce que nako benga muyibi monsieur ata zaka ne monsieur na côté ne nga muyibi nako benga monsieur te bandi nako benga monsieur te même ata babenga ka monsieur na makamu ne ngai nako benga ite nako benga na eloko ya zo sala muyibi aza muyibi so bobagisi monsieur muyibi bobi combien de fois beaucoup ici domaine wana ya zo sala matondo mingi bana Congo tozalaka toujours branché na makambo ya mboka na biso so na bito za toujours branché te que non pas senga na zoloba tozalaka branché mais tozala toujours branché na problème na biso cela veut dire qu'on se déconnecter te pour tilomboyer ou bien pour tilombo soit disant comme mwana bitinda Paul Kagame yo lobi no te mboka makambo sili non zala toujours branché mboka na biso eza na occupation ngana tiki bino wana mais to continue ngo batterie salinga défaut mingi ya kolobe ali na boy na kene nango vraiment na ligne wana na yaki nango pona yo sutrano a batterie trahir na kena ngo na betika ka papa mutu na mutu se retrouver amona pourquoi ngana ya koloba na ya koloba te no po na yebi koloba mais na ya koloba pona renforcer bandeko lokwa bandeko na ngao batikali na ngao vraiment Kamit Kuzita bandeli Jean-Claude Botende bandeli pe Satan Pedro bandeli tisuka bozalaka wana boza toujours branché po mboka na biso moko to libérer ngo bo raisonner ngo nan bazolanda ba cobalt bazolanda ba minerais nyonso mais biso mo to raisonner non nzamba salaki mutune na mabele cela veut dire ndenge tozao kota lipeka nanga bobi ezani cobalt côté peut-être wolo mutuna mutami chabongo pour mabelo nzamba salela ki eza mabelo nde bazoa luka roboma mais siko yo se défendre parce que so bazu mabele ba roboma peka kana yo ndenge pe ba boma biso so ezali na ngaka no tozana biso inutile bana ba lo no bazala maona manduki te kuto okipe bango te tozwaka bomengo na bango tokende na biso na malembe totika bango kaka na mpiaka na bango na buzoba na bango mais bazoboma biso po baya kozwa bomengo c'est va bien no bomengo liboso eza nde biso matondo susu na bandeko na ngao vraiment bazali na nga tina suka na bandeko bakotaki na bibi que non erreur vraiment ezalaka facilité pour mutu azala misu poelele po biso no stoze ba nazana Grande-Bretagne toza erreur vraiment na asi to kende vraiment ko nager na ba 3 heures et quelques ou 4 heures mais na sali yango na lombango kaka po yo sala passe mais to kolandela ngo vraiment bien na ba image na kati ya télévision Mayaski 99 TV ndesika to okuta na bandeko bazali na ngana bandeko ba Rolanda boye bila passe ozotinda biso que non to lela na maloba boye poto tika ba aventure makambo ze belé to kena na ngambo ka politique po politique nano il faut to vandisa ngo poto contrôler na to babiloko mike baela biso abinzambi bo mona mamutu mbalo ba no iya za musali na nzambe ayena mabele o bana nzambe bazolela na place asunga bango na makambo ya kosalela nzambe na bana na nzambe mais yesu so ayeko bakisa susu pasi likolo ya bana na nzambe ngo ya mibenge no ye musali na nzambe eza mawatro mais to kolandela bango soki vraiment to se défendre na occupation ba Rwanda ba elaki biso les restes wana yango moko ko limwa ndenge pe biso mo to kolaki to sentir no ba magicien ba limwa mais que lelo ba magicien ngo ba changer na bango ba do po biso no to komo comprendre na no basali na nzambe ba magicien bandulema mususu vraiment ba luki na bango no fu po marcher bien akoma magicien batu ebele même ata ba pandisango batu nyonso na ba domaine nyonso ba komo luka ifu yazala na eloko ne moko boye ezoko pesa inspiration pour dribbler ka peuple na parce que na mutu amboka toza déjà na ba démon na sende ni to kozanga ba démon mais so na mutu amboka toza na mwana mboka ya solo quelque soit
mokonzi ya mboka akangaka bandoki te, mais mokonzi ya mboka akontrolaka bandoki. Mais soki mokonzi ya mboka aboyi kokontrole na bandoki, boyeba beke no na mboka na bosambwe ndenge mpe biso na Kongo tosambwe, parce que mokonzi ya mboka akangaka ndoki te, mais mokonzi ya mboka akontrolaka bandoki. Mais biso na mboka mokonzi ya mboka apuyaka bandoki mpe atindaka bango bosala nyonso wana mpo mboka ekota na désordre. Mpo lelo na Kongo baliwe ebati parce que na bandoki tozotalela bango suta, bandoki mpe bakomolia na bango na ndenge na bango. Soki alie mpe bozo yaki no atomoni liwa mystique babi te mboka ekota na pasi, kasi ndoki amelami na ye na kwena ye mpo na nini mboka ekota na pasi. Ok, yende mutu asali musala wana ke no mutu wana akufa, mais azwi couverture ya nini mboka eza na pasi yango wana mutu akufi mpo bakisi yalaki te. Mais or ke question akisi yalaki te, mais mutu atiaki maladi aza wana ye mpe afandi nye albia mboka kaka ekufa nango bopesi chance. Mais soki mboka ezongi na règle nango bokomona mange no na ndoki mpe mpo alia mutu akomobanga mpo raison nini bakopousse mboka eza bien, raison eza te. Mais bana mboka Congo na ndeko na nga vraiment akufa mpo na Congo, message otindaki ekomi. Mais nga na bakisi kaka no peuple congolais nyonso ekoya déjà nyonso eyela biso, il faut to se défendre kaka, tozala te ke no ndeni balobi bongo, mais tozala kaka. Mais essentiel ba comprendre que no te ata totindikaki bango mosika, mais pare etikalaki na bilembo ke no balingi na bango makambo wana te. Vomio boya ke no ofandaka nie ozotalaka boye nenasa motema ozoloba no ozoboya bakoyebaka no ndimi. Matondo lisusu na bandeko nyonso bakolanda, matondo mpe na bandeko na ngao batikali na ngati na suka malgré tout batterie ngesila tozalaka toujours branché na makambo na biso ya mboka. Cela veut dire que no totikala toujours na position toyebeli vérité que no Rwandais mutu akonza biso et non mwana mboka Kisekedi abimile lokola ke no lokola te, mais a calmer peuple buzoba ya Rwandais ekola lisusu. Matondo mingi bandeko, matondo pe na ba oyo nyonso bakoya na retard kolanda, mais boyebela ngo no les bonnes choses eyaka na surprise pe eumelaka te. Mais tozalaka toujours na conscience que no mboka na biso eza na occupation, quelque soit to ngindi na tango occupation koboya te ke no occupation eza te po yo lingi okefana mboka yebango no occupation et